ozali kolo delika ya basantu nyonso motema epona bandeko boye malamu na etando na bino ike ya RTNC oyo lelo tokosolola makambo etali molimo boyebi malamu ete mutu azako bika kaka na oyo azako lia lokola lipate mazako bika pe na oyo ezali maluma na nzambe yango wana pona lelo toyambi mosali na nzambe mama Liliane Esther Misenga Tayo oyo azali représentante légale ya église mystère de la croix de Jésus-Christ toyambi ye poto solo na masolo oyo etali mboka boni mboka tokoki komi pesa na Yesu Masiya lokola mokonzi na mboka ye moko akabaki mboka epa Yesu Masiya akabaki mboka pa ya nzambe mokeli na biso oyo ete soki totongi Kongo kozanga nkolo totongi pamba lokola maloba na nzambe elobi yango na toyambi toza masolo ya kitoko kosolola na ye na misala oyo aza kosala ndenge nini na sensibilizaki ba mama pona makambo etali milulu le 23 juin 2019 obiso nyonso tobikaki ni na stade de martyr na mokonzi ya mboka tokosolola pe ndenge nini poso mibale na ebandeli ya milulu wana ndenge nini na bandaki kotambola na kubondela na ba mama na batu nyonso balingi Yesu Masiya po ete milulu wana esalama malamu pe tokosolola na ye na tina fondation na ye oyo ya ba basi oyo ya bokesani na français balobi la fondation les femmes de distinction mbote mama mbote papa na ngai boni toza bien na ngolo na nzambe Nathalie Sio awa nalobi te ozali maman Liliane Esther Misenga Tayo représentante légale ya église mystère de la croix de Jésus-Christ iyo ezande bongo et salaka musala nini église mystère de la croix de Jésus-Christ et sala musala délivrance ezali église prophétique repentance et délivrance nde mission nzamba pesinga yangwana utanawa na sekwi nde musala nzamba pesinga owa osekwi boni c'est-à-dire que zoki baptême okuba bakeno na mai okufi na Yesu pe osekwi na Yesu Masiya otoboni wana pe eyali elembo ya mutu nyonso ya kufaka na Yesu asekwi na Yesu me na bonzoto boye nzoto mukolo moko ekufaka na kufi penza asali mukolo mobimba te loba kende kunda wana nalikaka pe netandeka wana lobaka ngo chaque fois nde kuna wana nazwa ministère wana na kanisa ezali ntina na biso alilote po toni yango te ngande mto me uta na wana sekwi kuna nde nazwaka mission ya kokangola repentance délivrance nde kuna nazwa mission ya lelo naza représentante légale po na tina na musala église ngo ezali wapi église na Kinshasa ezali bisika eza lokwa communauté église mère et pai wapi toza ko kende sika eza na Kasavu toza na église na Sele toza na église na Kikwit toza na église sœur na Makampagne toza na église na Bakongo mibale na Ngidinga Vidi Malela toza na église na Ilebo toza na église na Villa Kananga na Nganza toza na église na Lubumbashi toza na église na États-Unis na Florida toza na cellule uti kobanda na Afrique du Sud donc bisika voilà un peu alors na bili solo na biso lelo etali makambo ya sensibilisation pour la prière de la nation au esamaki le 23 juin 2019 mosala moneno yo salaki alors pour nini on dimaki ete osala sensibilisation wana pe osalaki musala nini natondi yo botondi pona te na sensibilisation e bandi na juin 2019 te to bandi yango kala ye bomoni na lekana etandoke koloba to bandi sensibilisation prière à délivrance uta 1997 et pai wapi nzambe apesaki alobi tambola pona mboka na yo tala na 1993 tokutanaki na Kondo Tshisekedi wa Mulumba pona koyebisa yeke tala nzamba zolo baboyi alors lokola azaki mutu moko koyoka ka penza na lebo yezaki difficile à croire na babiloko moko lokola wana mais nzamba yaki kosunga que
abanda komona ba makambo nzamba za ko yebisa ye ke nzamba yebisa ki enkondo Mobutu aukende na boye aukende na pete mais ala na nzela note aukende yo musala na yo oza plus que président de la République sensibilisateur mais troupe moko ko uta na est troupe wana yangonde mutu ya ko sala que enkondo Mobutu akende ya tuni dans combien de temps le Seigneur lui a dit dans 4 jours. C'est passé par vous. Dieu a utilisé, vous a utilisé comme instrument pour... Oui. Et bandaki boyete, nzamba pesa un message pour to pesa nkondo Mobutu. Tango biso toke na message wana toleki na nzela ya papa Mbanda. Message ezaki tellement dur, to pesa ki papa Mbanda ba menace makasi ebimaki kuna. Je ne sais pas, l'Éternel est roi, ndenga bimisanga na place angoana pour nazalati lelo nazo kumisa nzambe oyaza mokonzi papa Mbanda place azali nzamba sungaye alors na yango na eko yebisa nzambe ngabi message ozo pesa nga eza makasi bazairwa bazo kangote tandenge na eko risquer pamba habite o risquer te zo message wana kende pesa Tshisekedi bon na moma wana na 1993 yo komona Tshisekedi ozana okokoma kuna ndenge nini mais comment quand même na kendeki pona kokoma kuna d'abord kombo apamba tango zolo banguna munoko ezanet ba pasolona maboko alors nzamba yaki kosunga ti ayeko tinda cousin ngao azaki camarade intime na ye de classe bakoli esika moko na dembati ba tangi classe simanango komo na bido à François, j'ai toujours dit ça. Bido à François azaki ko sala na palais de la justice wa azaki ko sala na palais de justice s'il vous plaît. Alors ko kende na ngai na ye eza lokola muto azo kende akende na ndako na ye bokoti la bakotungisa bino tende to kende kina ye makama ikele kaka na ye moko tango ya mona ka loboko na nzambe na mwana ya liboso komune ya Françoise et là limité que l'Éternel la bénisse tango ku alinga kufa bakotisi ye na ngalie mabasali examen nyonso bamoni maladité. Alors il s'est référé à dire non ma cousine azana nzambe na kende kotala ye na soki Françoise akokufa toye bazo kufa nini ponga liema balobi aza maladité. C'est ainsi que nzamba lobaki babimisa Françoise na hôpital babimisi ba ye na ye nzamba yeko sunga to bondeli Françoise abimi na koma abiki tout ça ande ayeko tunanga abime na mboka ozana message te nde na bandiko yebisenga bino nazana message mena ko pesa ngonani nzamba tindi ngai nakende ko pesa Etienne Tshisekedi sikoyo ko kende pona koma kuna za facilité alobi ok c'est bon yebisanga ngabite za destiné na yote nde akeye azwi rendez-vous ayeko zwanga tokei kuna nde kokosolola na biso na ye naza ko expliquer ye message boyete atalinga alobi kende boya dans 8 jours to bien na biso tokei tosali moins d'une semaine. Donc 6 jours, atindi très tôt le matin, kendo zoye boya na ye. Tozongi alobi nanga okay, yebisanga biloko ozai koloba mukoloana na bandili suko yebisa ye. Apesinga réponse te alobi bokende boya dans 5 jours. Bon tozongi lisusu na yebisi ngabi ye mutu na yo aza makambunga na za musala bite yo kende ne kandenga zokenda. Toke malembe. Avant toko kisa 5 jours, 3 jours après, atindi très tôt le matin kendo zoye ayeko zwanga nde tokei abi bon maintenant tu peux me parler ce que tu as. Na bandi ko yebisa ye boye ti alobi voilà donc kondo mbuto okende ngande mutu na kozwa abite nzamba lobi bongo te. Nzamba lobi yo oza plus que le président de la République. Yo kozwa te mais troupe moko ko utana est oyo nzamba telemisi mpe nzamba kotisi ba esprit ya X or na Rwanda tala makambo ekobima tala bitumbe ko ya kuna makasi alo troupe wane ko ya tango yango ekoya nde mutu ananzela na yango nde nkondo Mobutu akokende. Ok, merci maman. Alors ndenge nini yoko kota makambo ya sensibilisation pour la prière de la nation. Parce que kaka po yebana kipena na papa nkondo Etienne Tshisekedi to yo moko lobite tikana buka mabolongo ngape lokola na chape mwana oya koti na bokonzi mwana na ye oyo babengi Félix Antoine Tshisekedi Chilombo na mabondeli po ete kongweka liboso.
Et alaki boyete kobanda wana yo tuni ezate po ya koti to bonité ezande musala nzamba confia kingai kuta wana natikalaki kobondela nazali na groupe de prière bato baza kobondela nazali na église na ngai c'était ACK mais groupe ya intercession pour na tina na mboka tina ya kolongwa kuna na ya kosala oyo eza représentation lelo nazali kobondela toujours pona mboka na basali na nzambe baike bazali koya pona tina na koyeba makambo nini eza koleka pona tina na mboka pe pona tina bango na baye mboka pe mwa mingi baipe bazali ko visiter Congo na bana mboka le wana Zaire nde boye totikalaki na musala wana ya kobondela pona mboka kobondela pona mboka tozalaki toujours en contact na Kondo Tshisekedi na koleka na yango toza kobondela te le 3 janvier 2017. Le 3 janvier 2017, nde kuna nzamba lobi nanga toza mabonde nzamba bi bima kende yebisa Etienne ki akende potote asisa makambo ya ba congolais makambo ezebele na ebandeli nango makambo eza mwa mingi tokosolola kango ba émission koza ebele nde na yeko kende na kekuna na kuti na kota na ye na kuti mama Martha zaki te abimaki na bayebisi yeke na ye na kuti ye na yebisi yeke nzamba bi ozulingo kende poto na moni bobongisa ba valise mais bo yebisa ingate ozo kende nzamba bi ko kende te abio là tu exagères toi aussi on te nzamba bi si sa makambo na ba congolais ko kende poto te po soki na kende te pourquoi. Je ne suis pas malade, mais comment tu n'habites nzamba abiko kende te po soki okeyi okozonga te. Okozonga ntase abi oh laisse-moi tranquille. Je pars c'est pour 3 semaines. Donnez-moi 21 jours je rentre ici. Na ibisi ete na mukepe ya Martha Koti, akota na mutuka linga kota kuna na ndaku na ete atindi babengi e. Abi yoka mutu na. Tant na yebisa yo ke azamiche, elle n'a jamais dit quelque chose de bon. Na yebisi ke nazo kende ko cheke nzoto soko ki batu nyonso bazolo ba Etienne alobaki akeko cheke nzoto c'est à partir de moi na lobi ke na maladie na munganga pesenga 1 mois j'ai déjà fait 5 mois c'est trop il faut na kende puis na yoki poids et mati na kende ko cheke nzoto na bi menzambe na yo alobi ko kende te pourquoi ozotia tembe habiter nazo kende je reviens nakoya dans 21 jours na ozala problème exactement OK na bisi ya Martha bia mais mutu na oyo yebiye tango ya lobi bo ya Martha de moi si ya Tshisekedi mama Martha nde yebisi abi me yo yebi mutu na yote boyo kana kaka ndenge boyo kana kabosi ko oh to solo to leki wana to soli maso mususu esili kumsanza mbe na kumsinzambe ngabi bonga na zongi na ngomba na zongi nanga et puis lui il est pas atikali nano a résister un peu. Il a résisté un peu, na kanisa yeko kende koleka 2 semaines. Tango yeko kende voilà ce qu'il y a eu et troubla kinga comme pas possible et simana yango na yaki koloba na kota susu na continuer na kota mabonde likokota na mabonde linde nzamba pesinga message oyo omoni na ezoleka na télévision que Tshisekedi akufi parce que message ya mboka mobimbeza ya mokili eza ya Jean-Pierre Bemba ba kota boloko eza ya Kabila Kolonga après autant des années eza ya boy nazaki oke opesi Jean-Pierre abwaki olokoti yango obondeli nzamba bike pesa Tshisekedi oke opesa obondeli pona tobondeli pona papa Kipolongo toyeko topesi tobondeli pona intel donc message belé ya mboka to ya bakonzezaki koya to ya président Kabila tokopesa tokotinda bapesi esimanango kopi topesi nzamba na nous zote ndenge nini Kongo kobonga sozwa oui kasi yango to kendete nde yango moni tango na bondeli nzamba bikoma message oyo comment que mboka ya Congo soki nalobi le 12 février 2017 comment que mboka ya Congo so bolingi bovanda na kimia so bolingi bonga bopesa a tête ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo soki nano okango te okango lelo na komi to komi message wana secrétaire nanga c'est aza congolais te a komi yango esili to bimisi na tuni esiko to sala na oni au petit message Tshisekedi akufi to pesa nani abi mema message oti e pas 5 ans 5 ans ça le la yo accusé de réception à pesa yo ngana tuni nzambe
c'est quoi ça la politique te c'est quoi ça ba laïque ba sango baza sikoyo ngana kende pesa bangonde abi yo kende ndenge na lobby ko tsa tembete kende ba signaler yo accusé de réception au bomba pesa bango message wana OK na kinanga na ke ko luka secrétaire général ya sengo ndenge nzamba tindenga o baza na réunion bazilisi ngai muke abeshole abimi babiye wana na temi to pesa nimbote oyeko lukanga mama afandi likambo ezanini yamba ko tsanga pa na ye libana na reception na bango wana veranda to vandi na bandiko yebisa ye na misi message na pesi atalinga bi omoni mutu tokiti na ye wana telemi mutu ngombe atelemi na ye atsema boboye ngabi wi na moni ye oyebi ye ngabi na yebi ete abi komone nemi abi wi directeur de cabinet ya chef de l'état Kabila est-ce que olingina ça la message on a pesa ye copie pour na tinete akende pesa chef de l'état donc tu veux dire que président de la République a se préparé à bima pour na tinete Félix Tshisekedi akoya kozo ngabi papa message nzamba pesinga e angoana tozana copie au monito komi président de la République donc Kabila to comme la président Kabila to pesa ye et puis toye pa na bino bosa nini bo signaler biso ngana suki wana atuni nga ozobanga te na bine bon ko banga na yebite alors quand il a dit ça c'est maintenant que je réalise que naza eza eloko moko ezo toucher tango msusu soki nini mais nasina komi yango na pesi nga binzambe muto alobi bo na yeli eloko nini na sala ti Félix ayeko koma président TV président na biso tozana lelo avant akoma l'air tata na kofi ya kende kipe akei to komi na mois de mars le 9 mars ango zamba yebisinga abi Félix Tshisekedi Tshilombo za kozonga zo message wana copie kendo pesai mois de mars ya 2017 nazu chauffeur tokena secrétaire na ngai tikuna tokei d'abord na benga ki liboso nga maman ya avant qu'il soit 14h parce que nazana ba réunion et finalement na ke kokoma kuna na ba embouteillage na biso yangalie mawana na ke kokoma kuna un peu ba 14h30 40 na komi asasili saki OK alinga bima maman ye oh maman na zo bima sikoyo bon ça va le message na papa yango to solo lina noti na pesi condoléances finalement message yango atangiti mais maman tout le monde parle ya makambu ya premier ministre papa nzamba lobi ko banda sikoyo monde totelemi no ko banda sikoyo l'Éternel m'entend changer discours ya premier ministre au moni message nzamba lobi à la tête du pays ozalaka yo moko tope batu mususu ba prophète mususu pe ba prophétesse mususu pe ba sakola ki nengo na boloba o ngana lobi lokola pe ndeko mususu lobby c'est que il y a une confirmation wana na yebite et pas ngana kutana ka awana yeto kutana na yo ba prophète mususu bazalia bazate d'accord so ipe bango bagoya na simangana ko yeba oui bate d'accord c'est ça makamu na nzambe ndeboye na pesi message yango atangiti OK banda lelo changer discours wana nzamba lobi bongo nzamba yebisaki tata na yo ke yo kozwa bokonzi mboka te me moko ya bana na yo na kopesa ye bokonzi ayebisi ye yango mbula nini ayebisi ye yango na na 2002 tant tozo sala délivrance ya mboka bilingi ezali meza na babanda minene tozo lukana nyaza na machine yango ya transcodage asa la biso yango po to bimisango to banda kolekisa alors nde wana alobi OK maman merci azu message abengi mutu moko komona ye Roland Morgan abina ye Lubanda Roland Morgan na kansile wana nde azaki secrétaire na ye Roland Morgan kamata message yebi maman abi très bien voilà zo message yo bomba yango tozo kende bongo opesa ngango esili ponanga na zongi to sisi mabondeli to kumisi nzambe esili yambwete propagande banda biso déjà basi bakoti biso na zamba to koti to bandi mabondeli zamba bina bimisi clé majoris ya 40 pieds ya sika na bimisi na changer mutuka na changer chauffeur ça c'est Dieu qui nous a dit ça. On a zolo baso mukonza mboka za liboso ya etandweke
yambo ya investiture ayoka ki message oyo nazo yebisa ye. Tant ya sala ki propagande est-ce que beaucoup tana ki po yebisa makamoni sur tout oyo ko lobeleka tanga sa bimi président. Tango abimi président te. Tango bango azako sala propagande to silisi yambo te babimisa mokonzi ya mboka songolo alors biso nzamba tindi biso kuna. Nde tokei to moni ye tango bapesa ki bilan provisoire komaki mwa mbilinga to kende ki nzamba fongola ke kuke tokei to moni ye na bishop oyo aza mobali nanga na monseigneur Mulumba Gérard waza oncle na ye nde tokende kiti na Béatrice toke na Béatrice nde kuna wana bapesa ki biso 5 minutes ya komona ye tokoti kuna tosala désert. Donc ezaki étonnant, très étonnante na batutu mais bango aza banani o bakoti bakeko bloquer motuboy. Alors mutune yalaki est-ce que maman et ko nzambe na yo yebisi yo ke ko zalangai nde mutu bazali ko confirmer lokola message opesaka na 2017 to eza mutu mususu parce que na yebite ndenge ezali zamba lobi na ngai boy a changer mutuka a changer chauffeur abimisi majorisi ya sika clé nango na maboko tozobondela pona yo sikoyo pe kopakola yo mafuta kopakolo mafuta lokola David ya mbwete akoma mokonzi Bible elobi bongo nzamba pesinga ndenge nini ya kosala pe esalamaki bongo mokonzi pa comme mokonzi mboka et puis oyo kokota na makambo ya sensibilisation tolanda extrait ya ndenge oza ko sensibiliser ba mama po ete bandima kozala na le 23 juin wana bozana longo po ete mboka to pesa yango na nzambe po ete nzambe atambwisa bango tolanda bongo simano tokoba masolo maboko to bondela nzambe pona tina na bakonzi o batindeli biso batu lelo o bapesi biso bisaleli po ete couvrir manifestation oyo tigete nzambe na nkembo lokola pasteur alobi toute autorité vient de Dieu nzambe atanda loboko na ye likolo na Félix Tshisekedi Antoine nzambe akende tanda loboko na ye likolo ya mama nzambe atanda loboko na ye likolo ya bana na bango ensuite bato azosala na bango musala ete nzambe oyo apesi bango bokonzi nzambe asala na bango bikambo tobondeli na kombo na Yesu Kristo aleluya serimantmeidesizne chondria lazansavroftigo obatori bantmeidesiza compris à la gamante de Cisne, chonga poriga, angeles. Et nzambe na nkembo akitisela bisongolo. Nzambe na kikati na bomoko, na source ya provenance ya lisungi, epambola matobondeli aleluya. Kongralege merci. Tozokota pona tina koloba makamu na Fondation Fraternité Congo Afrique. Na lingina yebisa biso ete eto bazali kozwa bango ezate bazala condamné non bayaka kosambela boye na église oyo ezali kotala fondation to organisation to ONG songolo e balingi kosunga baveuve balingi kosunga bamama balingi kosunga bilenge kosunga bana bitike bakozwa bango nyonso bayokani biso tokanisaki bango nyonso bayenzela moko nzoka te oyoki baoyo bautaki Londres oyo bautaki Canada mais kiteni oyo nzamba kosunga ke osungama nango osungama poto yebi ketango koloba mbisi wana okolia yo moko te. Voilà, wana ezali extrait ozwi ya melulu oyo obandaki ko sensibiliser ba mama mabondeli ba prière pendant le 23 juin 2019. Alors yo kotaki na kati organisation to misala ki na ndenge na omoko lobite ngape lokola nazo ba prophétie mingi na mboka oyo na zupe ayo ya komo konza mboka ata na koti na kati ya comité d'organisation te ya mabondeli wana mengai kotoyo to pelisa moto na ba mama po ete mukolo wana nzambe ayoka biso pa yoka bana Kongo te na misalela kite tango babandi organisation babengaki ngai pasteur Jacques oyo Jacques Kakodja quelque chose oyo azaki na makambo na maboko babengaki nga lokola babengaki pe baninga mususu tokutanaki mpe tosololaki en face ya na Gombe en face ya hôpital ya clinique quinoise je crois
ouais nde kuna wana to solola ki makambo yo préparation e banda ki wana ngana yebisa ki bango we lokola na nzamba yebisa ki mokonzi mboka ebemba tata no ekoya ngana pesi yo bokonzi mais nazo sengo kaka eloko moko na sengi yo ezaboy ebemba tata no ekoya okundi après bongisa culte et action de grâce pour na ko dédier mboka ya Congo na maboko na ngai nzambe pona nini soki osali yango eza po ete ba congolais bazongi sima kolela eleki minyoko eleki boye na boye ba congolais bazongisa gloire epai na ngai etango bakozongisa gloire epai na ngai ngai nzambe tala ndenge na kosala na yo tala ndenge na kosala na yo le pauvre azaki na mabolongo tozo bondela pona ya lobi maman si ton Dieu me donne le pays je vais le faire na kosala yango to bondela ki nzamba asungi bakoli mafuta nde nzamba lobaki biso tokei gloire au Seigneur. Une chose étonnante est que tango kaka akundi ebembe tokundi esili mbala moko asololi na bandeko oyo pona tina na ko dédier mboka ngabi c'est spontané là. Gloire au Seigneur et salemi bandeko yo bakei bango bazala na préparation na kobima to bima ma mester le ka place boto kanga ba photo to mais ma mester moi kokoso eye na makambo ngo esengeli to changer date to sala boninga habité nga naza Moïse bino bozana front nga naza na chambre haute yo kama kamunzamba alobi nanga nzamba alobi boy mikakatano ekozala tala mukolo le 23 que l'Éternel nous donne la vie. L'émission prochaine na komemelo message wana otanga omona munene na nzambe ndenge zalaka. Pasteur message eza boye nzamba lobi boye le 23 ekozala boye ekozana ndeko moko akoya ndeko wana akoya tala makambu ekosale mabongo mais to bondela nzambe po ete ko renforcer même sécurité à mboka pona tinete mbeba esala nini eyate mais biso le 23 nzamba lobi allez-y avec la force que je vous ai donné le 23 dès le 23 toza na sensibilisation ya basali na nzambe lokola el ya ngaliema plus de 380 pasteurs au bazana ba église na bango ba koti ebele bazako ya tozo bondela pona bango pona mboka nzamba lobi ete mukolo yango nde mukolo yango so itolekisi mukolo wana na ebi ke nzamba la kisi bipexelo ekozala bato musu bazo préparer pona kosala yango mais ekozala permite ce qui est permis ezaliete préparation ya ko dédier mboka à travers maboko ya mukonzi ya mboka yende mutu akopambola mboka mukolo yango pe mboka kango kokangolama voilà oyo tozaki nango de tango bango bakei babandi ko benga te koto eza mwa mikakatano tokuti batu boy siko ba document boy balobi boy na bi frère ne reculez pas biso awa tozali nzamba la kisi tokende il a déjà remporté la victoire. Voilà un peu tango bakei na kati na comité ya organisation tozaki bisonyo so batunyo so batambola na nzelate o baza na kobondela oyo bazali ko sala ba démarche et puis bopesa ni suite c'était ça. Alors pour na yo ko dédier mboka na nzambe eza na signification nini? Ko dédier mboka na nzambe eza na signification ya boy. Un peuple sans révélation c'est un peuple sans frein. Bato batamboli na molili titi mukolo bazomona mwinda ndeko koyebisa bango bazonga so na molili te. Mukanda na Ésaïe chapitre 9 verset 1 et lobi le ténèbre ne régneront point pour toujours. Molili eko umela kalibela na libela te tango biso to tomoni po leza lokwa mwana muke azai ko tambola ko tetebuka tango ya tambola yebi ko tambola ko lobane so avanda na sete ndebo yemboka na biso ezalaki dédié entre loboko na ndeko na biso musali na nzambe oyo ngana bengaka musali na nzambe parce que le Seigneur l'a choisi. Président ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo oyo aza lumière ya mboka Congo oyo nzamba yebisi ye mbala moko ya yoki mbala mibale comme David a dit l'Éternel parlait une fois mais moi j'entendais deux fois
deux fois ya nzambe koloba ezalaki ete mboka ebima ba dédié yango na nzambe me ko bima na ye na mboka ko dédié yango ndeko misu ya molimo elakisa yo koma lumière na nzambe koma relation ya ba congolais na nzambe ezongi ndenge à l'époque ya yambwete batumba batuto baboma basala soki makambo nini yango à l'époque ya bakondo Mobutu mais tango ya ye kozonga nzamba yebisaki ye zongisa relation ya bakongolais na nzambe lokola nzambe liboso na kiti na bokonzi na nzambe nzamba réclamera toujours louange na adoration ya bakongolais. Alors, on dirait baza mboka moko yo tozali ke soki botelemi boza ko adorer to ko louer nzambe kembo na nzambe ezokita na ndenge ya kosakana te. Est-ce que nzambe ayokaki mokolo yango milulu elekaki malamu yo ozalaki na rôle nini? Na mokolo ya le 23 mokolo ya le 23 eza mokolo ya kokumisa nzambe mokonzi ya mboka ya sa dédié biso tosali préparation déjà préparation na yango soki bakolakisa un peu ba veiller oyo tosalaki to bandi yango depuis 1994 93 94 ti place wapi mukonza mboka yeko dédié mboka. Alors tango biso to lali na stade le samedi na tongo tozali ko bima pona tina na okende ko bongama ko zonga na baibazai ko tikala wana on ndenge bozaki na milulu ya prière ya préparation. Oui, oyo eza milulu ya préparation oyo eza bandeko oyo bazai ko lala na biso wana oyo eza mukolo ya samedi na tongo pona tina na tobima tokende bongama tozonga po dimanche yo bonelaka pona bonelaka na ba mama bongo papa talaka makambo ya mibali to boni pona monika ka basika sensibilisation kaka te soki olekisi wana okomona basali na nzamba mibali bazawana basali na nzamba mibali bazawana papa aza bishop basali na nzamba mibali bazali wana batu nyonso bazali. Alors fondation Sikoyo, fondation les femmes de distinction ezali pona nini pona musalani? Les femmes de distinction, ce sont des femmes que le Seigneur a dit, premièrement, veuve, deuxièmement, fille mère, troisièmement, femme oyo basala ke lokote ba alphabet. Donc bozwa bango pona tina ete boye bandenge nini pe ya ko formaka bango ata na mwa misala na maboko bakoki ko sala. Siko bozala ba atelier, bozana ba nini bozo sala place ko lamba ba mama yo ko lamba bilanga za wapi? Bilanga ezali côté ya sele mais awa toza ko former nanu misala maboko nanu ya osali ata mwa produit oteki asombili paoli azela nanu asala elanga ailona azela te to la kisina ndeni ya kosala savon ndenge ni ya kosala savon ngungi ndenge nini ya kosala savon eloko moko ya maladi boye batu bamela babika. Donc la fondation Fraternité Congo Afrique eza kosala bongo nde kombo ya fondation na biso to komi na suka mama pona oya lelo wa poto na yoto kokoba kosolola makambo etali nzambe. Alors lilobani na ya suka ko koloba na bana ya Congo mobimba na makambo etali nzambe pe na makambo etali mboka na biso. Makambo etali nzambe ndeko na tondi yo botondo na we etali mboka na biso liloba suka na koloba ete ba congolais mwinda esepeli. Matthieu chapitre 25 verset 1 à 15 lobiete miseka zomi batambola kanzela moko bango nyonso bayebisana kato simba minda po ata butu eyeto sani to pelisa mena kati na bango nzoka nde mitano balaka mayele mitano mayele te ba congolais biso nzamba poni biso parmi miseka mitano bazabu na mayele po mutu azaki liboso na biso asapelisi mwinda dédié mboka yoko zonga so na mulili boni. Alors yotikala na mwinda yaka epai na nzambe soutenir mboka na yo soutenir mukonzi mboka na na mabolongo na mabondeli na makanisi na esengo wana etinda kape mutu azwa force ya ko persévérer pour faire la justice et puis pona kosala makambu malamu. Congolais nyonso oyo azolandanga sikoyo na lingina yebiso ke pusana bandako bondela pona tina na mboka na yo bondela o soutenir mboka na yo soutenir mukonzi mboka na yo pona tina ete atambola engebene maloba na nzambe molili ezongisa su ba congolais na molili te parce que pour essayer lokola ye moko alobaki abi totongi hotel
Hotel obiso totongi ezali ete muto ya goya na hotel ya abomination po atia likolo ya oyo akutana na Nzambe. Congolais kozongela su molili te, Congolais kozongela su bisimba simba te, Congolais luka Nzambe kati na solo mipesa po mboka na biso ekangola mito tamboli na minyoko ya model na model. Totamboli na 2003 2004 bapesa biso stade Tata Raphaël. Ma bonde lio to salaka kuna soki to lekisi image parce que ezana ba VH okomona ete batu ba ko zongisa bakisi bamba ko baboy batu ba zongisa biloko ebele to tumba to kanisa kimboke kangwami Nzambe alobaki bokoba to kobiti sikawa to komi na mpwila mambo ndenge balobaka na suka kokufela na nzela te lokwa masuwa olibongo yango ana te biso osemiti to komi pene peto kangi to agoste. Congolais mi pesa epai na Nzambe, Congolais simba mokonzino ya mboka muto akosa yote ote bapesaki ote bakoboma ote akokufa ote mukanda na Nzambe eza koyebisa biso boye mukanda na emine felobi na biso tango ndeko ya telemaki pona tina na kotonga Nehemi atelema ipona kotonga mboka na ye tobija sambara bato ebelewo bazaki na bango balobaki akokoka te d'ailleurs akokufa d'ailleurs akosala boye akosala boye kasi Jeremia ayebisaki bango boye Nehemi ayebisaki bango boye abibotala wo wana te Nzambe oyo atelemisinga apesinga mission ya kotonga ekuke pe kokoma na suka pe asalaki yango atongaki te akomi na suka bokota na distraction te. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup, maman. Tu as la distraction. Tu as dit maman Liliane Esther Misenga Tayo, Oyazali, représentante légale, il y a église mystère de la croix de Jésus-Christ. Et Sengozaki Nabiso, Yako Yokaye, pendant que sur la Nengenini Azwaki Bimonisili, pour Natina Namboka, Kaka Pona Félix Antoine Tshisekedi. Chilombote waza président ya mboka ma uzwango utakala ezala na président azaka kala mobutu azwaki ezala ba oyo bakotaki biso afdel azwaki oyo utaki pa na Nzambe yango wana to yambiye poto sola na tina ya makam na Nzambe ba Kristo balobi bona mukanda na bango oyo atongi mboka bobele na maele na ye bobele na ba mbongo na ye atongi pamba pona mboka etambola ekene liboso tongango likoloni ya libanga ezali Yesu Masia na yango tobisi bino matundu tokutani maleko ya na yebi ozali kolo delika ya basantu nyonso motema epona seyo yokolo ya bomoi na ngai na yebi ozali kolo